Bana Angola, bana Luanda, bana mokili mobimba, bana partout, c'est votre humble serviteur Eli El Pro. Tant tokitaka, seke mambo bien yaka. Veut dire balobi awa toye na kilelo, balobi boutique Emma Menga eh, boutique Roi da Moda balobi awa makambo to eza makambo ya kilelo, makambo ya sika. Awa toza précisément na kati ya Kasenda nde bozomona boutique oyo kitoko nyonso ya kitoko eza na kati ya Kasenda awa na Roi de ya Kasenda. Précisément awa na Sira référence Kibokolo Club esika wapi bamama basi bandeko mibali boliaka piche bomesana kotelema awa na rua de boutique da mode eza awa vedi boya bosomba bolata kilelo parce que awa nyonso eza kitoko awa eza bilamba ya solo ya nord awa oyo bakendaki ngwanzu basalaki boye eza te awa soki oye yo moko okonfirme toza na babasket ya solo toza na bilamba ya solo so bomona nga moko eli el pro nde natelemi boye veut dire eza na bokasite ya boutique da moda awa na kasenda balobi partout esika ozali référence eza moko so olingi olataka chic basi mibali bokotaka kotaka awa nde bokodécouvrir biloko ya sika voilà.